Ouais, balandi ya Toli ya Pete, bopesanga matoi. Awa tokutani lelo, eza par la grâce. Vraiment, nalela bino tout fort. Kala te, 2025 po bebi po seki esili. Mais selon nga, natiaka bonane kati bino bakoloba mpo na nini. Yokanga très bien: tikela bonane baye bazwa, tikela bonane bao baza na bana, tikela bonane mwasi na bana. Soki oza na mbongo, fetango. Soki oza na mbongo te, yoka kuru. Vie eza lokola match. Match na première mi-temps ezalaka na jeu mosusu, deuxième mi-temps jeu mosusu. Oyo bazomene basakanaka na bale, bakoma kolekisa l'heure mpo miniti esila, baza na avance ya babi. Oyo bazopola balingaka maseki te. Même bale soki ebimi na anu mpo na baadversaire, bakenda kolokotela bango bale mpo ngonga ekomi pressé. Ndenge tokóma na bonane awa, yokanga mpenza très bien, koselama te te, komitungisa te. Ngai eza na babonane ata 20 oyo eleka, natia yango ka te, me nakomakoma mpo nazalaka na souci ya kolukela nga vie, me nakutanaka na mbongo te. Me bonane ekoka, natambola na kolia mpa bandeko na programme na ngai te. Me bonane, motu to akenda kofeta vai na bar, azomela, me ngai nakenda kotambola mpa bandeko, nafandela lokola bebe ya 8 mois na nzela, pondu na fufu na loso. Yoka makambo nazoloba: vie ezalaka na retard te. Retard ya vie, yo moko soki oboki obimisa yo, otieli yo mbamba te, nde okotika na retard. Namona bato bapersévérer, vie elekele na piaka, me na suka feta yango. Soki omoni mokolo mosusu azokende komela na kimokolo, avo juge, fo tala na bojeunesse azalaki wapi, po mingi asakana na bomwana te. Oui, ebele basakana na bomwana te, mpo temps ya kosakana ezalaka te, mpo famille ezalaka na manka. Ere abundi-bundi, vie ekomi na structure, epesi ye valeur. Nsima bandi kokende ekala, melaka ta moko patra ndenge ezalaka nde boye. C'est ça oyo baloba: kolia ya pokwa eleki ya ntongo, elalisaka bien, me ewumisaki na nzala. Toke malemba 1. Soki esimbi te na 2025 oti ezosila, 2026 ntango ezobeta, change poste ya vie. Yo moko mituna: 2025 kote na poste natelemaki, bale eyaki te, 2026 na change g. Omoni nga, moto atianga na mokili eza Nzambe. Naya na compte ya mama ya biso na papa, ye moto azobomba nga, me moto akobongisela nga vie, nga moko. Bampara baencadrer nga, nakola, nakoma motu, bakatisa nga prince, balatisa nga bilamba. Lelo na makanisi nakomi nango, na âge nakomi nango, bapana bazozela sikoyo résultat na nga, napesa nga forme. Kobongisela nga eya baparent te, nga moko na kopesa nga forme. Soki nazwi oyo kokoka na bango, bakomonaki mwana apesi bango. Soki nazwi oyo kopesa bango te, bango bakosepela balia te, me bamona vie na nga etikali ebongi. Nayebi te soki ozo comprendre nga. Yokelaka yo mawa ava ntongo ebeta. Soki olingi oréussir na vie, ata oki église te, ava olala, kotisaka nzoto réunion, makolo, loketu, mutu, toza wa wapi. Toke eza na badifficulté mosusu ekomeli yo, eza mvutema te. Nzambe nde alekisi yo mpa bomba yo na miso ya bato balinga kolia bana na bafamille. Yo ozala akite e ya boya klasi, banda bomwana, ye mwana ozalaka loyenge. Yo angani te. Soki obandaki classe, otosaki bapremier primaire, ozwaka balauréat, famille banga batya oka balingai bayoka na balia yo kufa bongo. Moto aboti yo na mama na batikala kaka po bongo. Okoremarquer mosusu, omona jeune fille akola, akoma lokola chel, me mwana oyo baliaka bien, akola bien, kindumba euta wapi? Soki okwai na faux poule, okebota kutu mwana moko, mibale, misato, batata bakima. Ntango famille bakotala e Mado, Mireille, Mamicho akoma azoba pun wa okoma shaki matanga na feti, bakokuta moto tunaka mwana oyo abeba mpo batyola mama, balaki bana no baleki mbeka. Nzoka na miso ya Nzambe oza piège. Nzambe akende obombo na baano ezokoya. Soki bango balongoli yo misu, akopesa mobali akobota na yo te, makolinga bana wana koleka batata na bango. Bakima mpe na nzela papa wana akozala na yo na bana wana, akosunga na famille na kutu balata alliance, bakozala na mbongo oyo kozala nango te. Yoka kuro, namona basero bakoma na poto na nzela mibale ya bamakangu. Yoka kuro oyo, eh? Kote bomonaka mabe, ngai nakenda kotrier kuna biloko bokenda kobwaka na fulu, ngai nalanda na fulu, nabimisi ya malonga, ezonga na Kowet, etekama. Nde makambo na aloba. Jo bofinga esular, abatama na kwicha esengo te mpo abeba na quartier. Famille elokai te. Atalaki, abima yaya liboso, aza na baleki oyo azomona ke ye azobunda, ezosimba te, me baleki bazokenda kobeba. Ye moto apesi bango yoka cour. Papa na bango akufa to aza, mama na bango to atekaka to aza. Siko azotalaki nga nde yaya, natanga me misala eza te, naforçaka kaka zero, baleki bazokenda kobeba. Sikoyo ngai nasala nini? Soki olembi vie, oza incompétent, okosenga défaite, okende kobatama na nsima kwiti mpo makelele ezoleka na lopango, bandeko no bayoka te. Tala, longwa na eloko wana. Nde natalaka ebele bakenda babar, balangwa na esengo na bango te. Mingi babatama na nsima makambo bakutana nango. Abetaka bakope, azwa mbongo, bakosa ye, bayiba, atikala pavala. Ata abeti lisolo, bakoyoka ye te. Abatama na nsima dringi, omona avalala mode mpo eza na bato oyo bamibomasa, kobomeboma bango. Aboya komijembika, maboya vie mpo makambo akutana nango, azala so na confiance ya vie te. Age eza nano moke, mamikabanaka ma mikolo, azelaka aliwa. Ata bopesi conseil oyo ekoya, eya so nakufa, nakende. Soki oza na souci ya avenir, okutani na camarade oyo eza baka oyo ekoya, eya, boza na ye, okozwa notion nini. Ntango balobaka ekengela quartier okoti, ngai nafandaka na quartier oyo soki omoni okokima, me makanisi ezalaka positif. Nzoto ezolala na etoko, me makanisi eza positif. Nalata bilamba oyo nalongi na ntongo, ozomona mpena kintseko ezokitela kwa ake kopi na ye. Bamasi kutu baolongola nga na maboko, e tala boro oyo ta wana yango te. Soki oyebi te, koseka. Nalata bilamba oyo bato balata, bapesanga lokola balembi yango. Nde nabima nango, nakenda kutu basapato bakabelanga na bandeko. Ntango nakenda yango na cordoni, nazongisa ngo na bacirage ya poussière ya pine. Ntango nakendaka na feti, epilaki oyo bango eutaki poto, me bakabeli nga na bango. Me oyo nga nati nakenda yango na feti, babeteli nga maboko, azwaka te, azwi. Nakenda bafeti sans invitation, nakóma ntongo na feti na esengo na nga te. Na rater mbimbi ya butu mpo invitation ezalaki te. Table na biso batiaki na bele, nakwei na scorpion. Siko feti ya bato, nazonga mpe pamba te. Fona nazela yango ti ntongo, nakanga motema ti ntongo. Na nde nazalaki avant nakende feti nyonso, fo nazwa deux sachets na nga viva, na repasser yango na maboko, nakoti na poche lokola mikanda. Avant okende, vanda na kiti moko ya libende mpo efina yango, ebebima mpena mokie, ebimaka na lero oyo action kolia ekomi. Yoka bakuru ngai nazoloba. Tala vie, soki toyebaka nde totyolaka bato tomonaki te. Oyo nazobisa bino conseil, lingo oyo oza bonane yango ezokoya. Kongo mpe eza na mindondo, toza na baguerre ebimi na Est, tozocomprendre te je oyo eza banani. Mokonzi ya mboka azoloba makambo malonga mpo pe ekende liboso. Bato bozozala kuna na bafrontière wapi? Koma tozobima bazoba na miso Barwanda, baza pays moke, mokonzi na bango moke lokola ngai na pays moke. Koma babete biso bato minene lokola banzoko? Nazotunaka likambo: koma ngai na kolala, nakende ekala, namela, nasepela, baninga na Est bakimi, bake Burundi kobatama na bapays misusu. Makambo ekutanga na Ngola, ngai nakendaka Ngola, nakotaka na Kabinda, nakenda kosuka mituka na Kabinda likolo ya difficulté. Namoni ndenge bazokanga bacongolais na badefa, barefouler bango, bana Tyela, Madima. Yoka masa nanga moko bazoloba eya biso bakinois te, eza bana Batyela na ya baboma nga. Biso nyonso carte électeur moko. Soki baseki Congolais na ngai na yo na kati, il faut topekisa makambo esila. Nde eloko tozangi na Congolais oyo, tozalaka na souci ya carte électeur. Capital nanu, soki otelango na miso, capital ekomi koko, babidon bisika nyonso, baterrasse nyonso bouché. Moko tala bandako bango moko bazosomba na ntongo na 17 heures esili. Nzela tozoleka biso na bango mpo basala foi moko, mokonzi ya mboka atie bango kaka so atie bango panzi likolo. Mutu moko akosala wiroli te, aninga kokota place te mpe sukisanga motema. Bozolia mbongo ya pays, me boza batraître. Et puis pays lokola Congo, koma mboka monene, grande nation lokola biso, toza na bavieux de guerre te, hein? Okutana moko ekufa kotaka mpisi, ekweyaka ndeni, etikala kuna kota baétudiant. Guerre ezalaka na place ya bato batanga te. Guerre ezalaka nde kote bavoyou baza, mpo balingaka makambo mabe mabe. Natalaka avion ezalaka na campus, eyela nini? Bamemi yango mpo na chimie, étude, ubia guerre ezalaka kaka, toyebaka te. Nazalaka tobotamaka Lumumba. Ah, biloko mosusu e oyo namonaka ta kote aéroport ezalaka libanda, nasepelaka nango mpo tanto batiaka mpe bangisa baningaki toa na avion. So bosangani, tokolanda bino. Aéroport eza awa nete so nalobi ndeni, nayebi te soki ozo comprendre nga. Ndeko na nga, toyokela pe yo mawa, mpe eza ya biso nyonso. Nasepelaka nalia mbongo ya Kongo te, me natika Kongo na kima mpo nayebi ke bana na biso bakoyaka kaka awa. Nga lelo soki eyindi, nakokima wapi? Français na anglais nayebi te. Soki na ngai Kisasa, Bakongo, mwa Mwanda, yaya ebele bosala na leta, bosala na ba 5 carte d'identité. Soki eyindi, akati Brazza, akomi américain, akomi français, hollandais. Siko biso bao toyingaka na bacarte, kutu bacarte électeur na biso, soko te lokola ewumela, bilongi nango échange, échange, koma kwa bamaadudu na bamaachere. Nakende na carte électeur nanga, batindelanga mbongo, nakende kosaba, baboyanga mengo akolo carte na nzoto nesi bango. Moni foto ya carte électeur ezalaki ya nga, foto na bakanga nga ntango nazwaka cope, nazalaka na mbongo. Mikolo nakomi nde piaka matama esili yango, bochange nga ya carte électeur. Oyo eza yo te, ngabi eza ngai. Nakondi nde nakoseli nzoto kutu maladi. Ah, ndeko na nga, naza na basujet ebele. Nazongeli sujet moko boye tosolaki na baninga kutu ava tobanda. Yoka kuru oyo, libala eza bien. Yoka nga, olingi libala eza na esengo, respecte yo nanu yo moko. Respect eutaka na mbongo te. Okozala na mbongo, mozalaka na respect te. Okozanga mbongo, moza na respect. Toke malembe. Nga moko napesi nga ngai seri moko boye. Ntango eyindelaki nga, naye kotimela nga bi te. Kolo ngai eza nga te, Nzambe moto apesanga nga. Koma nanu kovivre na nga eza pasi. Koma na kosazarde likolo ata age epusani, nakende kozwa mwasi, natia zemi. Yoka eloko oyo, banga makambo, makambo ebanga yo. Kuro nazobetela tous les Congolais, okoyoka nga, pardon. Age okoki kopusana yo te, moto okolisa yo, moto akolisaka moto eza Nzambe. Makambo mosusu tokɔta na yango na vie, yo moko provoke, komela yo ngambo. Ozalaki na koli ya 10 kilo ya pasi moke, bakisa 50 kilo. Makambo oyebi, totia na moto, ekoma 60. Trajet mpo okende, mpo kiti ekoki te, ebuki moto, okwe, okwei. Yoka nga, natalaki calcul oyo. Nga na masa na nga Jean-Jacques, ayebi mpe naloba, toza totalaki modele tokende. Ntango eyindaki, tobi te, so tokoti na baventure koluka totia basi matoi mpenza, totia bango na sérieux, togâcher vie. Tolukela nanu vie cope yango. Omoni, nga na masa na nga tokoma kokende kosalaki journale na Getraf. Oyo ayebi, ayebi na bane wana. Pupupupupupupu, en tant que mobali, nazo appuyer te, nazo koloba wa Dieu m'attend parler. Natalaki nganga na bi, ah, age epusani, souci ya kobala, me makoki eza te. Nga mwana na bambongo ya savon ya makambo naza nango, posi ezokoka te. Nga moko kolo ngai nabombela nga kutu secret mpo eza ya nga. Bongo so nazwi mwasi, su natie na ndako na difficulté oyo mpe venir eza molili, nga mpe natanga te, nakosuka wapi? Yango etindaka nga nakoma te lokola naza mutu napesa baposa esilaka nga. So tobeti mo bakope na biso pan pan, nakongisa mbongo ma pan, nake kotunatuna lokola adresse, banani bazalaka wapi. Oyo naoloba nangi tosalela yango make tozalaki mabe. Nga soki nabima sain et sauf, eza grâce ya Nzambe na mawa. Mwa toketi mpa batielele tiele, ataka tricot te, elamba te, lipapa te, ataka monte omemeli ye, oza mapeka solo, oya na sengle, oza na masasa mbebi to te, yatalaka montane soki ekoki abu o pia odécharge na osimi nzela oke. Soki akozwa zemi, mikumba na ye. Tanto aza client liboso te, ava kutana nayo balekedi ya misato, akotala nanyo aza esprit faible, babambeli eze zemi. Yoka makambo na oloba, masa na nga mosusu e, oza zoba, aventurier ya oyo amipesaki sincérité kolinga mwasi na ta wana mazalaki na venir te. Azwaki mwasi, mwasi atosaki na ebandeli mpo alingaki na bolingo ya sérieux. Ntango bakomi na 1 2 3, sikoyo difficulté mpe ebanaka mokolo ekosila te. Malgré tout, to bacourage. Lelo na oloba awa, akotisa bana mibale mabe, bakunda bango likolo ya nzala. Nalobi bien, nzala. Mwasi na famille na bango, ntango bazwaki zemi, babenganaki ye. Obanda okende classe, olandi maloba mobali tikala. Nini etindaka biso tozwa basi, totia bango na bandako? Yoka, cope mosusu nakobeta, soki oza na métier, nazobeta, nazorépéter, tia mwasi zemi. Lelo naye koremarquer métier oyo Nzambe apesanga tie eyebani, epesi nga lipa, ekomi sala oyo olingi. Na métier oyo ekomisi nga bapoto, na métier oyo ekomisi nga na bavoyage ebele, na bamétier oyo pema na bakoli. Lelo nyongo nini nga na kobanga? Ata na defi, nayebi kelobi métier ekofuta. Nabonga teme, nakomi à l'aise, nakondo ta su bandeko te mpo kolia ekomi facile. Nabonga na nga teme, métier komi kopesa nga lipa mpe place ya kolala. Na défendre nanu nga, soki ekomi mwa ebele, nakopesa mpe bandeko. Yoka makambo na aloba. Babeau-frère na nga, mwasi oyo nga naza na ye lelo, auta na nzete te, aza na famille. Soki beau-frère kotala ngai, namoni ata naza nango tona bate, nadefele, akende bongo na kofuta si nsima. Ntango bakokende, abala ndeko na biso na alliance te, mais soki etala quand même, azalaka moto apiaka tike na kolia, valeur na ngai ezongi. Bayebiki atanga te, mayebi kozwa ndeko na biso en charge. Dignité basombaka te. Moni mpasi na oloba oyo akoyoka nga, nazobeta se te mpo na kokimisa biso tu tozala sous-estime te. Ndeko akufela bana mibale, alobai na nga nini? Famille na biso baa mabe, babomeli nga bana. Nayebisa ye te, famille moto balieli bana te, ni ya mama ni ya papa. Eza nde oboti bana, moza na makoki ya kobomba bango te. Natali modèle bana oti bakufaki, eza kwa shokor. Okomprendre nga très bien. Kutu na liwa wana, soki otali ye moko kolo mwana, abimisa nienka. Famille ya mwasi oyo totiatia bazemi sa tobala, kutu mpo na soni babimisa su bambongo ndambo kote na ye na kote ya famille, basangisa mpona kokunda mwana. Mbongo yango kutu so bapesaki, obanda kodébrouiller nde obanda déjà bongo koma. Tala makambo nalobaka awa, je vous dis avec amour, tosalelaka mpe sagesse. Diable moto asala, eza Nzambe. Diable abima brusque te. So ozo comprendre sagesse mosusu, yo mpe kotimbelaka te. Famille na ya toza nao nango te. Nzambe na mawa na asaliki nakola, tikalaka na nyongo ya makanisi ya famille na motu, comme si yo nde kolata charge na bango. Nzambe na nga, nini oyo nga na kosala mpo baleki na nga basi oyo bakwea na bêtise te, na mibala bafantile okwa nga? Nini oyo na kosala mpo esimba, baleki na nga bazala jete te, batalela nga? Soki ozopesa baleki na yo conseil na kofutela bango banyongo ya mapa, bakoyoka o no noki ke olobaka kaka opiaka eloko te. Ti baba, ah, ya na biso alongwa, oyo ekoya eya. Nayebi te makambo nini na oloba. Soki ozokanga, mon frère, tozalaka na mayele mosusu. Pauvreté ekosilaka na Afriki te, mpo biso mo toyenda kotumola yango lokola na pau. Mama abotanga, papa abotanga, peut-être bazalaki nango te, mais na mawa Nzambe nakoli. Yo nde moto okokata singa pauvreté na oyela kosala babêtises te. Na ta nano nazomemaka juste wapi mpo nakóma na tala. Nayebi te naloba na bino nini, ndeko na nga. Naloba makambo eza clair. Lelo frère na nga wana, soki otali ye, destin vie na ye change likolo engagement, charge ya basi. Aye kozwa baportrait mosusu na famille, akende Angola, moya akende eza te. Azobanga so nakende kotika mwasi na nani. Efi akobanga akende kotika mwasi na nani. Basi olanga te, mobali mosusu, mwasi mpe ayebisi kokende te. Tala mwana, tokende nde pa lelo. Soki otala, atikala kaka boye, atika na misala moko wi toboyi te. Pan biso ba bachallenge, tobetaki ta ta ta. Lelo mpe bu Dieu fait grâce à qui il veut. Ya na makambo mosusu, Nzambe akosepression na kimokolo mosusu, kozwango na bomwana. Parcours na ngai, nalinga kobeta yango te mpo etonda banzube ebele na biso. Soki ozo comprendre, nazala persévérant. Ebele ozomona bakenda bangola, bapoto, baki yango na mbongo ya famille te, aki yango mpe na mbongo ya malonga te. Atali kaka soni ya kovanda na bandeko na ngai nde nazokola boye, soni tika na déplace mbongo. Baninga bazokende otika masoko na kiti ya bar, balangwa $40, 60, yango nde etindaki nakanda koma kota komi lelo. Soki ozwi décision na vie, okende obima mpo privé yo moko, mbongo to kotia na poche ekopesa solution na nzela. Ebi te so moto akompane mateyi oyo, yokanga très bien. Nazoloba awa o prière église te. Biso to moto asala biso eza Nzambe. Kosambela oui, mais kotosa bikila mokili mpoli mpe bima eza nzoto. Respecte nzoto azomema yo nzoto mpo okomisa butu foli esa po apesa valeur na pongi, olalaki kimia, otosi ete na moi ekosala biso na minui na ntongo oko okondi. Soki osakani, abomi ombango. Yo na nzoto boza binemi, bosangana mpo borépondre invitation ya mokili. Molimo azalaka na yo, makobima mpo akende orépondre yo na lola. Yoka kuro, ntango nalobaka yo kolo, yo défendre yo, kozango pete te. Nga na nga toya binemi, mais tosangana na nzoto moko. Nayebaka nga nde nakolaka te. Natalaki talatala mandefu ebanda moko, nasepela ti etonda mbanga, nayeba te nasimbaka bi Gillette kolongola seke. Nga na nga toya mopaya, mais basimbisanga nga na vivaka na nga, maza lokola nyongo. Nayebi te soki ozo comprendre cours. Yokanga très bien. Yo oza na eloko osalaka te, osengaka nano bandeko na yo, bakabeli yo mbongo na mawa, okoseli nzoto maladi moke, esala anniversaire privé na Facebook, bango tu bamoni e amipimeli ye. Tala zoba. Aujourd'hui c'est mon anniversaire, azwi soki trois bougie, atie wana mauvais mana gâteau, soki asombaki api, azokosa kofula na bato bapesaki e ye nde boye. Moto apesi yo afeta ye moko wa wapi? Bomikotia mitifisa mitifi eyeba mpe azoloba: aujourd'hui j'ai 33 ans. Aloba mingi na français mpo apesa vie na ye dignité. Na se saluer moi-même. So se saluaki yo moko, ndo otyango na Facebook te. Pourquoi piba mo bomitya mitif? Nga ntango ezalaki te, naloba te. Nga natambwa na ba 10 000 fois. Des fois bana yaya bafandi boye, na moi mobali nafandi na ndako, lokola obala sere na ngai te, olambi mpe te, na kobimisa mifa napesa bana oyo te. Nga azalaki rigueur. Nga soki na memeli mwana, se kotieli nga mai ya fufu, yo otie te, na kobengaka mwana azonga kuna, obebisa nga, naza banzela kokende te, na kotonda, nayebi te. Yaya kaza claire, yoka makambo na aloba. Vie faut eza challenger. Soki obiki na ntongo, oza na kopo, osalaka te, olamuki ntongo neti nga, bafeti ya boye. Ah! Te, nga mpe na vivaki na ekenge, nalekisa babona na ta 15 ya koliaka mpa bande sa boyebaki ne kotala bino. Yango moni heure nyonso kaka matanga eyaka na famille to feti, nazalaka pembeni ya mama, kotunaka ye baquestion nde na ngai natika na code ya famille. Mama ebongo, mama oyebi te, tata mwasi na bino azalaka na Yolo, adresse nakomi bongo. Mama okuni azalaka na Bumbu, nakomi. Nazalaka na ba 15 adresse na poche. So nake bakope nangaki journal esimbi te, nazonga ndako te, mpo toliaka une heure mpe biloko ya ndako otia motema te. Kozala na 30 ans, fufu batieli ondire mwana 6 mois, kobakisaka mai polala. Yo moninga, so nauti kope esimbi te, malembe komini na kozala fo natala mikanda. Mama alobaki toa na tata mwasi a awa neti na Masina, bisenga moko aza na Sielele kuta Petro Congo inde inde ti kuna. Soki ozokota kota elongi ya koseka, so ozokende otala bandeko, kokendaka na motoki ya chemise ndenge otoki te, bakokitisa tike na bakomona moins cher. Soki olingi okota, telema nanu, dongola. So omonike baza komisa motu lokola ventilateur, fulako moko boye, po motoki ya mapeka nde mingi erivesaki aye makolo. Ntango kokauka, pangusa mbebo, sebisa mbebo, bakanisa oka neti kiavo ya wana oliaki mwa shawarma. Kota na courage, pangusa mapapa na bapoussière elongwa, mpo bakinisa okiti yo na moto. Pesa yo moko valeur ava valeur eya. Ntango kokota, sikoyo okota na vuvulai. Soki okoti, kobanda na bango mbote ti soki omoni kaka bana, tombola bango, mpo alingaka bana, bayambake nese nesengo. E bana ngai namona bango kala, otomboli, obwaki likolo, obaluka na yerere mwana. Soki osali bomona, asimbi yo na mandefu, abendi mwana ngai, okoli ye. So ntango kotala se ntango komona, monaka e John, yo mpe kala oyo ya nazali, ata aza leki no baka yaya nazali, elobeli ya yaya seke ebotya ndema ya fufu. Komikiti ebendaka gloire ebele. Boke kotala bandeko, bozongi na nzala, mpo oyebi ke beau frère na sere nao batanga te. Yo omemi français na makambo makasi, bango akocoli bango, fo ozonga kaka bo bongo oka kuru oyo. Nga nakenda mpa beau frère na nga moko, babala sere na nga, atanga na ye te, ye mpe lokwa nga lingalo nga nabimisaka kuna ondire ya mboka. Nalobelaki nga, nalobelaki bale 17 te, ba18. Nakoyaka mokolo ya poso na ngonga ya nzanga. Ye moko asanti ke nga mpe na illettré, mais illettré ya beau-frère ele eleki. Omonaka kokende te, nazwela tike, omoni napesi ye valeur, amoni nga mpe mama. So tala, naseki na nga moko, yoka kuro mpo nataka naketala bango, bayambi nga te, mais John bayambaka ye mingi. Nayebi politike ya bavi nyonso. Nga so naye kotala yo, ata olambaki, obombi, nayebaka bendisi etikaka place balambaka, nayebaka poussière eza na humidité ya lobi na oyo balambi sikoyo, bapangusi, mais eza nanu fraîche. Et puis nakosaka kokotisa elongi na ndako, nabenda lokola puku. Eza na solo koyebaki batie na mesa oyo eza na sambetu. Nayebi te soki ozo comprendre nga oyo nabetelo baschéma. Nga natambwa na ba 2000 fois 3 jours. Sa oyo talaka, nga nabetaka 2 ans na Kisasa, namelaka sucré te, loka moto avoyage na mboka. Difficulté kopo nga nazwaka kokende kosalaki journalier, nakamwaka bino bazobengo na kompani. Sika okende ozwi parfum pope, okende na kofa, okati suki, chemise batindelaki na ndeko olati, bakozwaka yo te. Chef ntango akotala, okanisa olingi obotole poste, fo abengana yo. So olingi oke, yoka makambo na oloba awa. Nga nazalaki na mosala mututuka, yo oza na chance po tokendaka, bazwaka yo. Nayaki na politike, nga ava nakende nakopona tricot elekanga monene, ekita lokola libaya, nalati pantalon na ngai na ndosomba na tombola 1000 francs oyo ezalaka monene, makolo ekokota mbe na lokolo moko, nakotia yango, nakokanga ceinture te, nakozwa botini besinga botini ya bale. Ou bien ya ketch oyo elinga nga loketi trois fois kwa nguma, nakangikangi yango na zingi, nakozwa lipapa na ngai kala na fusible, mataka lokola antenne, nakotemaka liboso ya chef. Soki atalingaka likolo ntina se lembi, soki loko olingi olela, ye moko azosentir ke oyo soki akoti na kijournal lelo te, akufi. Omonaka yo leka, humilité précède la gloire. Mutu tuka yo na compagnie bazwako kaka je wana, nayebi te soki ozo comprendre. Soki omesai na mosala nde soki olata bien mpo opesa mosala valeur. Nazotala, nalobaka makambo ya sérieux oyo nabetelo basagesse. Et puis nga betaka 6 mois sa brosse à dent, mosapi na nga oyo brosse à dent, mai kaka na monoko, yoka chiki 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 chiki, pwa nsima nzela toleka. Et puis napiaka na ndo sukola rare, omona na semaine naosukola trois fois, mpo nazotuna nga moko tolie te, tokosukolela nini? Mai mpe ya kikoso, fokende otema na molongo, omemi kantini, olie to omemaka su kantini ntina douche sa savon, fozela bato bakota na douche, basokoli 4 fois, nsima yo osimbisimbi moko, abosani savon, ozwi na sukola bamai mosusu kaka, oniki savon na moto, onguruti. Soki obwaki mai boye, savon etelisi kaka awa ntina mapeka, kobanda loketu ntina se, obwakeli kaka mai, ozolaka nzoto koya promesse mokono kosomba savon na konika bino nyonso na te. Sozo comprendre, okaboli nzoto koya premier mi-temps na deuxième mi-temps. Yango natimbeleke mafuta kopakola so etikali moke, bapakolaka na elongi, ezalaka na makolo te, mais nyonso elongi bopesi privilège kote bapeka bino mbote, batala sagesse ya vie. Soki ozo comprendre, bimisa nzoto lokola zéro, azanga ntina, mais 1 na 9 basekaka ye te. 1 na 9, soki boseki 0, bokozanga mbongo. 0 abima pamba bango na bango. Soki 1 ngakende akende kopa, abengaka ba 0 mpo chiffre ekoma kilo. Nayebi te soki comprendre. Zonga na makambo na oloba. Nakendaki libala moko boye, babengisaki nga. Ndeko, bato baye ebele, me kokabola masanga ekoki bato te. Nazoyoka na nungunungu: o fo feti, o fo feti. Tala, nazoloba awa na sagesse ya kobatela badignité kaka. Soki okomi prêt kowelela te, nalobaka eloko par amour. Yoka, eya na bambongo mosusu avokende kolouer salle de fête. Talaka no, ngai na mwasi, avenir ezokimema biso wapi? Ozowelela kohonorer libala, mais sa koavertir libala, wele nde koavertir libala eza na longue vie. Tala, naoloba wa, boyokanga, pardon, nazoloba polele. Namona mosusu nakotilikela bamitu misato mpoka nabala mwasi yo. Wi, yo kosala makambo tututututu o 4000 $ pain, biso tokana, biso tokomela, tokolia, mais après kobalana na baalliance, bokóma boye un mois, 2 mois, soki otalaka na bato baki na fête, ah, masa mikolo opia piaka, mais mikolo opiaka nani atinda kosala fête? Est ce que mwasi akondima piaka 2 mois na libala na alliance na loboko? Ndeko, na oloba, mais ebele baza nono yaka tofanda, baboti bana, mbongo alingi asala nango mariage. Tantôt nde asala butiki, bazoteka. Soki otali mwasi azoteka na kati ya boutique ya monene, ondira auti voyage. Tous les bato bakoka kotala bango, baliaka, bazwaka tike. Mpo nini? Mobali asali sagesse: esi madame, nakobana na ngai yo, mais famille na bino na yanga toza no na mbongo te, toza na difficulté. Ngamu nalingi yo, oza yanga, libala esilaka te, tokobota bana ata 10 pa tokobala. Papa nano aboti biso, baye kosala mariage mokolo nini? Bakomi na ba 65 ans nde baye kobalana na catholique. E wo na to, soki ozo comprendre, bolingo ezalaka na mitema. Lelo toke basalle de fête, combien mabala ekufi? Nazolobaka mpona koprévenir biso ke totika kolandelaka baninga. Soki ozwi mbongo, okoka asala feti. Soki ozwi te, zela. Yebi te nini naloba. Ngai namona moko ayi kofutela mpa na biso nde naloba, aza na alliance na loboko, mais mobali atindi ye na bana mibale, baye kovandela sœur na ye. Sœur na ye aza na libala, mais ayaka tofanda ana bana 3, ye aza na mariage. Tokendaki mpo abengisaki mpe biso, mais baboyani mpe te. Mobali ake sikoyo voyage, ebi mpo na difficulté, makambo esimba te, atindiki mwasi mpa ndeko na avanda. Siko beta calcul, nga na olobela sikoyo lokola bango balobi te, mais ngai nazoloba. Ye moko akoloba nini? Nga kutu tobalana te, mais tozobomba bino bato bobalana. Biloko wana toso elongolaka bapo etikaka so soni. To se prévenaka, kolambaka soso te ebangisa bato na solo, mais na libumu ekoka te. Lamba ndundu ezangi mosuni, baseka, mais botona bomwa mosusu mpo na ntongo. Ah, tokoteka bino, bozwa mayele ti wapi? Toloba makambo ya sérieux awa, nazoba bino sérieux. Tala, oyebi vie, eh? Soki oza na ekonzo, okomata, mais konzo ave simba, za na place moko obimisaka nzoto. Kopo koki lelo esimbi te, lepite lobo kuna esimbi. Et puis babaro ekoma. Yaya, ngai nayebaki babar kala eza, il faut kende na commune tel, avenue tel nde bar eza. Lelo oyo, même na libanda terrain bale, baninga basala entraînement na poko, batandi bakiti, ekomi ekala. Tozolela pays mpasi, guerre na Est, mais babar, bakiti plein, bayage ezosila na basoso. Yaya, ntango baresponsable bakotala nde tofetaka, bakoloba nini? Seke baza na bango bien, moyen tobongisa mboka eza te. Je te dis, Mobutu azalaka mpe bien, azalaki mpe na berere excès de kokumisa Mobutu, kobinela bisika nyonso. Yango mboka ekweya na oyo asali te, kaka kobina. Léopard bango wana bosala eloko moko ya malonga, mais nde bokumisi bango mpe mingi boye, bokeba, tokozwa déception na suka pa pamba. Mpo namonaka makambo ya Léopard lokola mwana lipasa. Lere bokotya motema, lere abebisi, lere bokoyina ye nde asali makambo. Léopard azalaka lokola lipasa moko ya kisimbi mpenza. Léopard, nazwaka Léopard mpenza lipasa kisimbi, alingaka bakumisa ye te. Atotikei na barrage moko, omona makambo tokoka bapoli 3-0, babolole oyo bonimisanga na terre. Lokola tozo encourage bango, tozobetela bango maboko, bango bafanda. Oh, lero baninga bazosala entraînement, okuta bajoueur nyonso tout concentré. Tokokende mondial ndenge nini? Komaka Babrésil ezwaka biso mpe fo tozwa. Sénégal eza nazofanda bi te. Maroc lokola komaki demi finale, biso mpe topusa, tobeta ata finale. Moto abandi yango Ghana, eh? Mais bino te, bakofandela batelefone lokola basupporter na nde bokomi koyaka babilasonio, babilateresonio oyo aboyaki bino ntina suka. Et puis kaka oyo tozalaki na bango, tokende bango mondial. Botika le sable yango mpe calme, bozwaka na biyaya oyo omonike basi bazwi yo te na poto, nde komitika na suka awa. Kende obetela Belgique kuna, landa Lukaku na bino bowangana deya mboko. Nazobelo polele na bino mpe bavie na biso afekofa kala. Bongi bobebisela le sable makambo na ye mpe ekomi bien. Tokomi na barrage ya suka, o zwa mpe baloko babetaka nanu loko nini, champion nini ezalaka na stade oyo. Bajoueur ya mikolo, soki azokende, bakateli epasi, akangi na tolo, on dirait camion etuti ye. Joueur azokweya kuna lokola mundu. Yo joueur nini boye akokima na terrain boti lokola batie potopoto, on dirait soda azoke formation. Bayamatele na bayamatele, championnat moko médiocre, okamaka bi ekotaki wo ezalaka susu nde toyebaka bavita imana ezalaka lokola bareal na Kisasa awa. Match eza na 15 heures, mais 10 heures stade plein ezalaka susu. Sikoyo bavia kala lokola na zuwa, bamoneke tonto tokende mondial, lokola bakosakosa mbongo afikofa balia bango, bakela le sable zuwa oyo bazwa mpe baloko oyo bazwaka ba 10% na bango. Torate bamondial oyo likolo bavia fekofa oyo na otanga nanga kombo te, bayaka bacongolais. Yango batiaki Ibenge mal à l'aise. Coach Ibenge alingaka ya na kano, torataki awa. Nayebi so baresponsable ya Congo baza na baministère, baamite président apika pende aza na bato mpenza te. Je vous dis avec amour, nga moko nakutana na président de la République, tosolola vrai mutu, malgré to apesa ndenge eloko te, mais aza vrai mutu. Nayebaka vrai, tala mutu malamu kobunge te. Sola biloko, ata omoni place baolamba te, fundaka na solo. Solo elala oyo ebeli sika. Président na biso aza na sola biloko ezobela sika, ata oliango koleka diare te. Baidene eza malamu. Siko bato atya na place nde bazwaka babiloko elalalala sa frigo, neti madeso balesi yanga na bandeko moko boye. Keba, biloko oyo elala bakamiona. Tala, soki etala bato lobi bamimiselo biloko bana, so omoni kaka bato bana bana me batielo biloko kota misuni, seki oyo elalaki lalaki lobi, okokoma mosika, tokoleka pupu na nzela. Nga na sumba na baterase ya nzela, talaka madesu na fulufulu ebota, balalisaki yango na frigo, me frigo kure ekatanaki, ekomi ntongo na lokoso na ngai nake osanti bachauffe bachauffe, me solo moko endisi ezofunda kaka eza mabe na biloko oliesa pilipili, me badiare mosusu eyaka na pilipili, ondire ekotaki nzela nini, etiki nsima moto, ondire echauffement. Okoti wese, obimi mposo otikala to polo, ondire liboma ebandi sika, elingaka molunge ozotoka. Soki olingi obimisa mopepe, ozokamwa aturo so na miso, ondire kobima, oyeba su te nani aza bien, nani aza bien. Oyo lera mopepe, lera diare esisaka nzoto na journée moko, mona okomi lokola moto auti sana. Nga lokoso elingi eboma nga, nga nakosa bandeko mosusu batiela nga poison, nzoka poison te, lokoso yanga nde ekomisa nga boye. Nazobeta banzela okima, nga aza motema monene na yo kokoka te, okende ofunda na letoka nti babomi yo na famille. Tala makambo nga namona. Nazoyesa bino makambo ya sérieux. Ngai beta bino banzela, bokima danger wana. Ngai nalia bamanyoka mobesu ya bololo. Nake Matete boye na 2000 francs, natali loso ngai bite kosimba te. Nzala nazali na banda ntongo, amonaki talaka mokolo kwanga mona tiki ndako maleme maleme malembe ti Matete. Oyenaki ewenze, nake tema kote bakami eutaka Lufu, banzela voyage, bazokitisa basaki ya manyoko. Ngai natemi na patience nde naki na koli nzoka nene wazeli esila, bamitunga bakombela ngai ya mituka si manyoko na 1000 francs ya bololo. Nayeli bololo te, nayeli nde manyoko. Ngai eza na biloko mosusu nalia lokwa moto akoti koma ayaka opération pasi te. Ah, vie otala lelo ndenge makambo yango ekóma te, tout est vanité, mon frère. Vie eza na baekole mosusu eteyaka biso. Soki oyebi te, kopiquer crise yango. Moi nayebisaki mpe madame koma biloko mama boboto elekaka te. Yaya, soki napesi yo mbongo malonga, kabela bavoisin mpo babanga ndenge olambaka. Mbongo napesi yo ya koyimayima kutu, mbongo napesi yo na ndako 7500, obandi osilikela ngai na obiki eza moke. Nabondeli kutu ya kobondondo ya libala ebandi sika, nzoka toumela. Mama, zwa 7000, oboma nzoto, osala nake na koya na pokwa. Yo oke wenze, olambi, ozobenga baninga baya komeka biloko, mbongo ekokaki te. Ah, okofingisa ngaki na mobali ma na biso polele ena biloko mosusu kokabela bavoisin. Tata baleli ntango bakomeka supu, bayini yo libela. Machere bolamba te, nzoka nde bobote bimisi ozoba. Ena bandemi mosusu tosombaka na wenze, kosukola yango su na pompi te, ekobenda vitamine nyonso. Ka ndenge ozwaki na wenze, yaka na oka bwaka mama na biloko kolanda mabele wana te. Ntango okobela vo kabola, tengamisa nzungu, mabele to kokita na se. Soki okaboyi na lokoso, misusu bakobela angine mpo akomela na zelo. Nga nalia loso mabanga, me nayeba nde natafuna. Nga nabela kari te, natafuna na ekenge. Nayebi ke nazolia na maîtrise. Mabanga na kobwaka te, kende ovanda na libumu esako ya beto mpe etonga kotonda libela. Nazobetela basecret mpo na ota pauvreté na bino nde bosakanaka nango. Okwaki bo Kongo eza so nde ezalaki kala te. Yango bibembe ezokufaka le na docteur azokama akufeli nini? Souci ya pays na nzala. Oyebi kotambola te, ozoboma nzala okwamu. Babombaka nzala te, okokufa ya kotala. Nazobetela masolo nga yango. Ngai ndo afutelaka na lupango bato baebele 6, 7, 8. Ngai nafutela jamais sika deux personnes, nakokufa pamba. Faut tufula 8 porte 7. Et puis mwasi ngai na ba, soki oza mwasi na nga, solisaka no mama oyo toyebi alambaka bien, solisaka ye. E nakoya na mbongo retard, akotiela biso bana lipeka vanga na ya kokuta nsima. Ngai natalika nde bozwaki lipeka voisin, napesi kaka 2000, bosala ti bolala. Nakosi yo mwasi oza na mobali ya tante opito, ozosisa osolisaka bato ya lopango likolo ya kombo, tokozanga kolia. E mwasi ni zoba bo bande ministre. Mwasi ya mayele, soki nazotinda no mbongo te, banda kokende kokomba ntina porte ya bavoisin. Soki okesukola mwana na pompe, bengana bana bavoisin, banda kosukola bango. Ntango voisin kotala emadu nasukoli nga mwana ngai ma chérie, monaka otinda sa sani. Biso tu na compte nazobi te. Challenger avivaka boye. Mwasi faut za technicien de guerre. Kolamba mosusu, faut ezala baninga balamba bongo, kongola makala na bango, bima na avantage. Mbongo makala olingi kosomba, zongisango na fufu. Badéfenseur nde bapilaka na ekipe ya babola mpo togagner. Okowelanga mosu na mbolongo, natindi yo yaka na ndunda 1000 fa fufu ya 6000 francs. Mama, salela sagesse, kobomba bana bakola. Okorevese nga pamba na mama, nayebi te naloba nini, eh? Yango nayina basi ya français. Bato oza na mbongo te, balinga kolamba nyonso kaka na bagoût ya français. Wapi aubergine, wapi rognon? Yoka motu ya boye, Il faut bala mwasi azalaka na baterme lokola ya Équateur. Maa Moniki, nazwa mbabola oyo mwasi akolamba chakula imbwa ye wana, akobomba libota, akozala alambi loso. Soki atali bana ndenge baza, mpo yana baloso mosusu osali boye, soki ebeli moko moko, ebimisi moke na sani, bakumisi oyo, me ebimi manka. Yana baloso mosusu, soki olambi, elingi ebandi kaka kotoka boye, nano mai esili te, boma moto, po fulufulu aloso ebima lokola mwamba, eza kosopi supu. Mama, nalakisa bino nakolia bino mpenza, boza mosika kaka na libala. Nga nayaki, nazosila nzoto, ozolamba na respect. Kokomparaka libala okwa ndenge otaka théâtre te, okoboma bana na mobali. Mema libala okwa na mboka. Mwasi na nga, soki oke wenze, fo zonga na sachet biloko koto nakonya olokoti na nzala lokwa munduki. Mwasi alingi ngai ye, nayebi te so ozo comprendre nga. Yo et puis napesi yo mama nga moko nao nawuti ti wapi mpo naye na 6000 francs oyo natamboli sept commune, me naye makolo, nandimi nasambwa mpo na bino. Yo napesi yo 6000, ozokende wenze, otemisi moto. Mama banome nde ngai moni kosaka na mbongo mobali boye moto or moto déjà obomi ekolo moko. Natalaka kaka nde ozokende nga maka oyo akoumela na ngai te, oyo akotrahir ngai, akokoka voyage oyo te. Ngai alobaka boye et puis so nalobi esili, yoka makambo na aloba. Et puis ngai biso mama napesa mwasi na ngai batechnique ebele. Mama olingi kosola na bato ya lopo oyo naza nde mabene na bango abi na boyi te, soyisaka bango mene ekenge moko tozana eloko ya malonga awa, tokosalaka mpengo te mpo o neti nga bizela nakende kope neti bona badefisa biso basosososo naye nango noni ya kobatama sa bayeba. Avant nakota lopango, namoni bato ebele, nasimisango na boutique ya petit na nga Micho, nakota na maboko pamba. Yoka mwasi mpe kizengi na miso ya bato tu e olobaki koya na soso na sabitanga bi livraison. Mama abenge na ndako yaka ningi nakamoli matonga bikeba, bato bavandi ebele ebele, nakota na soso mpo bango to batiela mbisi oka ozamele ti wapi o nga bi natinde kende na kobata mazongo kuna mpa nani kota nango tantan ntango alingi alamba, na koti esu na chambre ngabi okozwa courant. Natali boboto nona bato ya lopango eleki avolamba, bomba nanu kombo, bima tuna kombo okola ebungi, swanisa bango otika na kanda mpo lelo kolamba batikoki kimia. Yoka bakura mwasi mpe abima wapi kombo na nga. Yoka e madudu nalingi makambo oyo te, toyende kofuta. Tala moto motala garantie na ah, wana nga nazofana ngabi très bien na lisusu ganga lisusu atomboki tomboki ti suka wai apesa ele abimisi sikoyo wiliki bandi okata azokoma siko moko soki alingi aleka zalaka na maloba moko lokola ozobwakela bango bajeton ngosaka na bato lokola kotofute komi nde likambo ti alambaki ebeli moto atiaki ekate ni batuna madudu ebeli wana nini rien ngabi tokolia mpe kaka libanda todamadama ntango ekomi kota suka le natale na fine lisu fungola elongi yoka kopi mutu to alekaka kota pompi mwasi na nga bandi ma chérie boni otiki nga boye e mama ozalaki na kanda banda ntongo te mama ezalaki ya yo te ya bamalandu tala nayebisa tala ah, naoseka o oh, maître naotalaka bino ti bozosisaka bana nzoto o mobali te mwasi ya malonga atambaka na ekenge. Il faut oyeba méthode ya kozala na ndako. Mama ngai alobaka polele, soki oza na ngai, il faut ozala challenger, il faut oyebake toza wapi. Et puis mwasi na nga ata oboti bana 6, nalingaka maputa te, nakozela mbanda barobe wana. Ata oza na mwasi akokisi 17, mwana mwasi ya liboso bosenganaka rouge ya lèvre ndire mbanda na mbanda. Nalingaka mwasi akola te, nayebi te soki ozo comprendre makambo naloba. Tikala mama bana me na amour ya bachele po chele azalaka toujours prêt, chele azalaka toujours propre, achangeaka bilamba. Kozala mwasi oyo te alambi tinga nazwa na pokwa lokola bakumisa na bato lopango, olambi mabumu yango bien, otikali na sola milingo, opepulaki moto na okaka solo kwa kisi ya ngungi te te te. Soki oza comprendre nga, nalinga makambo oyo te. Mwasi fo olambaka na harmonie. Kopo namelaka mai soki eza ya nga te, eza ya 500 francs, komisa yango valeur na lupango bayi na yo me opesa nga valeur. Mwasi mumba banda ntongo ti poka banda tikaki na roba na nazongi kaka na yango bando oboti bana mibale misato okenda kodefa mapa na bana wana yango bapesaka yo te, bakanisa ko okeloka boutique ya bato. Pourquoi tiele badefisaka esa basenga tiele atikanaka banyonga bato ya boutique ebele basengaka ye te mpo modèle ava ye nano atie rouge ya lèvre ndenge akoyela azwi mwa elamba moko atiki lokola elingi emonana. Ntango modefisi akotala aseki alingi tolingana bakisa mega ozokwea na sa koseka yo kende odefa mapa na miyo ya bana nzela nzela. Nga ninga eloko te. Et puis nga soki naza na ndako, nazala clair awa. Ah, ngai ye nayebi te makambo nzini naloba ko bandeko. Nazomonaka fille na kati ya libala, moti mwana moko, mibale, amitiki, akomi mama. Ozomona mwana mwasi na mobali abalani te, mobali atikali jeune, mwasi akomi mama mokolo. Omikotisi na makambo ya kotonga, koswana te. Yo oza obali jeune, faut ozala quelque soit, nazala na mbongo to te, tikalaka na harmonie. Or mwasi nyonso soki ake wenza, atikalaka na bamili, faut asombaka bilamba, atombola. Mwasi asangaka bilamba te, bilamba basi ezalaka mpenza talo te. Barobe moko na mwana yango na tombole, ekotaka fere te, elataka yango pokwa nyonso. Ntango nakomona boye, nazokompara ngo na batialo, okolongwa to kotikalaka titulaire. Mama, yo nakoyela soko ya bana, okota na ndako nakobe, ndako ekóma solanye lokola wese, azobombaka bapo ya bana na basa mbeto, ndire nganga bandikisi sika. Okotuna boye, kasi nya kuku te, nya fiston. Mama, nde modèle oyo. Ozalaka boye te ntango nalingaka yo, omikomisi boye ndenge nini? Nazoba makambo ya mike awa. Na mobali mosusu, okouta mosala, oye, otikaka mwasi na ndako. Soki okosomba masanga, somba na ya bana na ya mwasi, bomela. Tika makambo okende. Naloba likambo oyo, nalemba nataka mabala mosusu. Bafille ebele bakota mabala lokola na cachot. Banda mobali atiaki litoi, bamelaka na ekala, vazwa zemi. Banda ye na ndako, mobali atiaki kuna, même bona na abimaka te, même mbwa bafungolaki ye na 1 heure tuna te na lupango. Bando otya mwasi na ndako, akóma lokola ekeko moko boye, akendeke epai te, kaka kolamba na Mwasi ata adefi sucré, faut silika, natikalaki mbongo ya wenze te. Mama, omona mwana mosusu akóma libumu lokola ndikila, manyoko frite, manyoko frite, manyoko frite. Mwana aza na kapitale lokola na mboka, sombela mwana biscuit. Batata oyo, yo ozokomisaka mwana ngai aza na santé, ozokama teke maboko ya mwana mike, mais libumu monene lokola azemi ya 4 mois wana, ndikila te. Mwana bokokopresa te epa bato te, bakokima kolia biloko na bino. Mwana moboko moko pakola mafuta mbila na motelu mpo akitisaka mopepe. Omwana mwana bongo aza na 2 ans, soki aniki mopepe, ozokosa ya mikolo mpo akotia confusion, aleki na compte ya bana te. O mwana mafa aleka na biscuit, bombo, manga. Yo ocharge mwana babiloko ya mikolo na lere ya moke, yango akoti bafokoli. Koma mwana mpo na mbala, tika bombo, obebisi mwana. Tala, nazotela masolo oyo, nga mwana azoseka, mais eza sérieux. Okomprendre nga très bien. Loi ya nature eya na bana mosusu ko so ozolesa bango bien, bakola lokola na poto. Mona bana basaka na mika na bakale, soko bakatiere longo ya single papa, moni vie. Mais soki okeba na bana, okoyo okuti bango bafandaka na coin, basakanaka te. Soki mama auti wenze, bana babimisaka basachet, balokotaka déjà, babombabomba. Mwana moke aza na 3 ans et demi, azoyi bakopepola moto, afulaka mpe na makero. Ozotala mwana azwi badon wapi? Nzala ekomisaka motu mokolo wa yoko. Makambo na aloba awa tu oyo yango te. Vie faut ezala moninga nakocheke ka boye, modèle tokende ABC, oke wenze, leka na tombola, bakupa bana eza ebele. Longwa na makambo oko mwana aza na 4 heures na bakupa 9 ans te. Biloko ebele, bimisa bana okoka batemisa monene ekole, uniforme ya mwana faut osalaki na taille. Longwa na makambo makende osomba bana biloko ya tombo. Tala, so ngai nakozanga mbongo, mais mpo na kokenda, nayebi te naloba nini ya ngai. Natalaka bavie mosusu nde toomema yango te. Vie faut oza na stratégie, vie faut yeba ndenge nini naokende ti tokokóma na suka. Ndeko na nga, koma yo kozala na valeur, okende kovanda na bekalo, omelaka, motika mwasi na bana. Soki otali bango, médiocre. Or valeur ya mobali eza mwasi na bana. Vomi bamona yo moko totambolaka na lipapa, mais bakuta mwasi à l'aise. Lobo ozalaka lokwa bangai oyo, mpo ngai ndenge ezalaka, en tout cas te. Ngai d'abord un, so napesi yo mbongo mosuni, nabimaka te na ota ndenge ozokata, nazokosa kobeti yo bamasolo, nataka mosuni, ozokende yango koteni. Okomprendre nga très bien. Et puis nga soki okaboli biloko, avant nasilika, natalaka na comment soso mobimba tie nga kaka trois parties. Wana tuna siko mpo nakomisa mwana na nga moko lokola détecteur. Yaka, bapaya bayaki, papa ye yo moto ayaki te. Ah, okamwasi asali ngai boye, toswanaki mpe te. Koma kotia nga na kana nga kolombo. Seke mbanda akomi na lopango oyo. Yoka bakuru siko nakosala tu, naleka, nakende kota cuisine. So naleki kota cuisine, nzonga biloko nakobeta yango lokwa munduki. Modèle koswa ngai, nakoyebaka elalaki to esili nyonso. Soki esali nga choc, seke misuni mosusu elali, abombeli nga mpo nalobi mwasi ya sagesse ye. Mais so nabeti munduki, eke mbango lokwa abale te, mpo nazonga mpenza nafa na madulu yaka soso. D'abord un azalaka na huit parties, tozalaka misato, toyambi ndeko teleki no mpe ayaki te. Pourquoi otyeli nga trop okola ennemi? Yoko makambo na oloba e ngai te. Ngai soki olingi nga, olingi nde bakode, mpo nga moko nazala. Tala, ngai azalaka clair, naza sino mabala bapapa ya biso te. Yango bapapa bakufa ava basi oyo ya nzungu otalaka te, oyo kotika na sani, mwasi abendi yango sa otuna likolo bolingo kaka koseka. Ndomoni bapapa mingi bakufa. Nga towana na lero fo tokende 1 1 2 2 0 0. So naza na ndako, ozolamba, omeki kingo, oyelanga poso nango mpo nga kolo mbongo. Papa yo mpe meka salanga lokola libala Adam, baliaka mbuma moko oyo akano atikela moninga. Ozo comprendre nga? Yoko makambo na oloba vie. Lelo na remarquer, nazosukisa awa, ocomprendre nga très bien, mon frère. Na remarquer eloko moko pesanga mpenza matoi makasi, nazobeta sete awa. Pourquoi ebembe ekomi na dépense makasi koleka feti? Libulu bakundelaka bato eleka batero bazoteka na babibwa na sele. Ti lelo namonaka bapublicité na TV, batere eza ba 500 $, ba 700, mais ozomona place bazokunda bato 3000 $, 1500, 1600, libulu ya pamba sa cercueil. Et puis moto akufeli, ntango boye kotala ye koma ye akufeli, aza na souci asombela bino su masanga. Mais makambo osala na Kongo eza normal. Soki nalobi wana, nazongi su na makambo ya feti. Feti ya libala, bino bato boye kobala mwana, basengi bino monta mbongo, bopesi koma na salle de fête, mbongo bopesi na famille ya mwasi, bakende kozongisa so bino na masanga. Ezalaka te. Mais nazokamwa, libala esilaka na kanga lopango. Ntango basaka coutumier, ndenge nyonso esilaka wana. Soki eke na salle de fête, eza volonté ya mobali ye moko nde alingi nasalisa fête mpo bakamaradi na nga baya. Mais comment okende ozwa susu na compte ya famille ya mwasi opesaki taba na mbongo na masanga oyo basusu ya ndambo tosangisa-sangisa? Non, wana tala biloko mosusu bomemi yango. Nazolobaka na bosembo, tozobebisa coutume, tozobebisa makambo eza hiérarchie. Yango moni mingi bokomi kaka bobalani kaka na libala na moto akufi. E mari akufi na libala, e o papa abalisi mwana, bopesi ye mbongo, ratika nango, aliaki nakolisaki mwana oyo, na récupérer mbongo, opesa su 1000 $, sisa tongo louer de fête, tosangisa mpo toza na bacasier. Non, biloko na aloba eza sérieux. Soki bobali, oye na mbongo, opesi na famille ya mwasi, tikela bango ya bango, baza na bandeko na ye, bayebi nde bakosala. Oyo okende kolouer salle de fête eza ya yo, eza teke famille ya mwasi na bacasier basengaki yo masanga, balongola susu 5 to 10, bazongisela bino na fête te. Wana eza esengo na bango na volonté. Soki bakopesa bango, soki baboyi, botika. Donc na remarquer bato bakoma okufaka na bafeti. Abalaki, akufi wana po papa, famille batali o biso tobalisi mwana, banoko na batata mwasi baza koma mbongo eye na mpasi, tokabola, tolia oyo tokende ozongisa bango na fete. Yango kote bakende kolata bapete na bazokweyaka kweyaka kuna, ndenge kocomprendre bibembe mingi ezoyaka à partir ya ndenge bokomisi mbongo ya libala okaki nzoto ya deux personnes. Oya koyoka yoki vraiment. Nzambe apambola biso na bino. Mate esuki awa te, mate eza ebele, eza babino passage John Tola Pete. Banda kolanda nga chaque vendredi, chaque vendredi, vendredi non, chaque vendredi tondozala na bino, tobanda kodécortiquer bamakambo ko aya konopesa biso bwanya na sagesse. Natiaka alola te, natiaka na civisme na tout, namelaka nyonso, nasangisaka mpo moto atire leçon place aza, azwa mayele. Nabete bino masolo lokola primaire, mais makambo etali vie, mpo na buzoba makambo mingi ya mike mike, bafoyer bato epanzani. Wana mobali moko adébrouillaka, mais yo mwasi oyebi kobomba ndako te. Mibali mosusu bazalaka na soni, moya aloba te ke o madame tala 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 te. Ngai nde nalobaka mpo ngai nasila soni. Ngai nazalaka na mwasi moko na Ngola, azalaka kobeta nga, mais natikala na bolingo kaka mpasi akotiela nga biloko koleka même chez biso. Mais mwasi ana kosala eloko te, ka soki asiliki boye, na kofanda, babambi nga zeta fufu na kingo, nazotanga makingo lokola baloki nga. Mais naboya mwasi yango jamais. Natalaka modèle aserviraka ngai na biloko, ngabi te lokola na ndako na biso nakola babetanga te, mais batielanga lokola mwasi oyo te. To akoboma nga, aboma nga kaka. L'amour est aveugle. Oyo akoyoka nga, ngai oyo natikala sain sauf. Soki nano oyebi koluka mbongo te, kozalaka na choix te. Salelaka oyo bazopesa na bato bazopesa mosala. Soki okomi na mbongo, soki obanda koluka bachoix, okokomprendre. Na aloba, na remarquer bajeune mingi na quartier na biso, nanu boyebi koluka mbongo te, mais bozo koexiger basombela bino bamasanga. Masanga yaka soki okomi kosala. Ere obandi kosala mbongo, mela siko masanga. Yokanga, nazoloba vérité. Masanga basalela yango feti, basalela yango bato bakenda koluka mbongo mpo bakimisa mabibi. Nete so naloba nini? Ebele bokomi oza na mosala, tolukaka, tobimaka te. Sombela ngai, sombela ngai. Nayebi so mokolo bando oyeba pasi ya mbongo, omonaki kosenga ezalaka pasi. Goigoi asengaka sa tuna mpe akataka na bamontant, mais oyo alukaka mbongo mpo asenga moninga mbongo, akaka soni, ezaka defisanga so nazwi na kofuta mpo ayebike mbongo eza pa pasi. Oyo akoyoka nga mosusu, ndeko na bino koma koluka bino, bamisusu bokanga maboko. Soki omi kaka na fin du mois, yaya ye, yaya ye, yaya ye na nini? Age nga na bima na bando koluka yo, soki oyi mokolo, ngai naluka partir ya 17 ans, yo komi na ba 24 ans, oyebi kobima to oluka kotambola moko, obungaka te mpo na koluka nzoto mosala nde ozobunga. Apres bo batiaka elongi na moi, bakendaka bawewe, bakabelaka bino. Boni kosaka na baninga boye? Koya famille eza ngambo te. E nga moko nabongi te, ota nde nakenda, omoni bana nga nde babengana bango na ekoli te. Yaya oyaka kotala ngai, navandisako na ndako, omona kiti ya malonga, otunaka te brique oyo na salon esalaka nini. Yango efanda mpe ekanga kota mbeto. Nalobaka polele ya soki oyoki nga, mpo makambo so natalaka bino, bosaka na vie trop. Vie eza championnat, soki osakani na nzoto, ekotrahir yo. Nga bafoto na ngai nyonso ya kala ezalaka ya na nga lelo. Foto na ngai 2004, soki otali papa ya biso, ezalaka nga moko. Difficulté elekaki, matama ebubuki, nakomaki nasimbi likosi, bondire ebimi liseke, nazokamwa nga e o ngai eyo mbange ebimi lokola etikali elongi ekebo, lokola totutanaki na koseka, bemino eleki elongi na ebele. Nzambe aswingaki elongi ezonga. Naza bete masolo piaka etengamisaka makambo tu. Nazali na ceinture moko, soki nakangi yango, ezotune nga trois fois lokola nguma. Natobola madusu ntina lemba loke, tokomai nga lokola bambwa mboka ta moke. Naotuna oyo ngai to nangi nakatana nzoka ngai mama mitiopo oyokai mama oyo nabete masolo wa. Soki oyoki nga, chemise nyonso kolata ekokako te, mpo kingo eke mopanzi, okanga cravate, bomi lokola bakoko bangi bakata makambo ya mboka. Ngai nakende na feti, bazongisanga nsima binoko ezela bato bakoka bongo. Oloba ngai bina noko te, naza jeune liko mama nzala, veste eke na droite, chemise na gauche, bongo sapati mona azalaka nango etoboka na soko ya fenêtre, nalati yango bapine. Mama nga mpe nazali makambo, nazali soki natelemi mpenza keyo mpena noko firbe po akosukisa na makasu yeyo. Mama te, Nzambe apambola. Tokutani mbala nsima. Oyo ayoki ayo challenge, vraiment on est ensemble na lemno fort. Botikala, tokutani vendredi prochain. Vraiment bolike, bos'abonner na bandi awa, bacours eza na bino, bokota kota, tala nafungoli nzela bando ozwa tola pete chaque vendredi awa na chaîne na biso oyo. Kala te bokozwa nkombo nango. Donc oyo eza ouverture ya bamakambo. Vraiment na mawa, Nzambe abata biso, tokota bonane malamu, janvier pesa biso kimia na motu nyonso. On est ensemble, merci ya trop.